skona kata orchestre atanga sel na kina lobi bulu kelanga petit langa mo buru mana za mona lemba bocha e wana pona la dia prêtre er wana ngam na pesa pesa wa mama lo bakutu na makambu banda sango bili bientôt kut na sa single langa ya six chansons ya yo mo kotona orchestre yanga yi droit de réponse banda sango bili sukna ebite batwa ye baté so na pesi réponse pana ni pona yemba mikolo bifera yembi biloko na yo banda sango bilili ndeka tolobaki mukolo bifere ndeza na bato ba ya vendredi ba yoka ba biloko ke mukolo bifere abeta bifere na par rapport lingolo bani bato ba yebati na par rapport lingolo mukolo biloko azobeta biloko na ye banda sango bilili so akuna to mona ka plus orienterpreta beaucoup ko felo mide tina interpreta ba to bilili na ko pesa ba fere na interpreta ba wera na tela na ngala pesa paka ko fite na pesa ngala ba to bilili banda sango bilili oh o pesa ko fi banzamu te na ninge wala vraiment te mais do ngolo ba mukolo bi fere a beta biloko na ye banda sango bilili do to fere pesa ba fere bat ba yaga bo to na mukolo bi fere a beta biloko na ye bo na che mena nzemoni pesa fere mama ngana kabi mote mana lima to na satana nzamba pungwe lo kisanga tana ndoto banda sango bilili oh e bo ya ko follow me dey ah tell me les gars belé dans la zone battue. Tour du monde et d'une image. Banda sango bilili. Yeko la kolo ba vérité mama. Bambo ma kia di fan kwa lo baka solo. Mobuki lo kutana ndo kise moto moko Tata na bino zabolo edongolo misoye Okoli moi na margedon. Est-ce que na kose di no tour du monde? Bago li moi Yeko la kolo bave Bita mino ma solo keli katena double ka votre humble serviteur Votre simple serviteur et le bas Guylaine Sambou na nenga idéologie toujours yango keli katena lelo atamboli na Paris na nenga idéologie to moni biso pe na etelinge banda bana yemi kili bana Paris tu besoin na keli katena etelinge banda yango bomoni keli katena lelo atamboli caméra na avec Edino image tour du monde et Guylaine Sambou ndeko na ngamoko sans oublier ba tout besoin na biso na kata studio mama Kinzembo toza wana terrain ya chapelle awa to kuti pe par rapport pe yaki Mais quel est le cas de la cité de la cité de la président de la cité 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 de la journaliste de la cité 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 de la Alors merci beaucoup président idolo leader Yamboka. Le public est à la cité de la cité de Paris, bah tout va à Bruxelles. Partout où on a émission à Bissot, émission à Bengal, le par rapport. Pourquoi par rapport, tout au soleil en gros. Pourquoi on a un leader en Boka? Leader en Boka, c'est-à-dire leader en Boka, banda phénomène Moga Bimaga Awa, ba combattant à Pexara Ndoule. Kenda ba Kofi, Kenda ba Jibé, Kenda ba Ouera, Kenda ba Toutou, Nde ba Pexa, ba Massa, ba Fali, ba Ferre, ba Betara Ndoule. Sgoyo makamwana batu bakaisangi makamuneti na poto ekufi siko ngai na zongisa yango ba plein batu bayaka olie komela plein neti kaka soko yendulo ndreka ko yenondulo ya kofi ndulo yenondulo ya quadro ndulo yenondulo ya wera ya jibe plein batu tuyo monaka oyo monaka na banduli na bango bayaka don leader poto mutazongisa makamwana a na poto don ndule sila na ngote bango nde mutu bapekisa bango mebiso na poto wa makambu wo ya kosakala tekeli Donc, bien on va combattre par autorisa bino quoi. Biso bana potete, biso vana na biso, biso problème. Bazola problème na bango ndiye na makamba ya politique hein. Ba solo la ma mambo kana ndinga politique bo biso za rate biso za na poto a bon. Biso to continuer pour la vie na biso hein. Mais si go leader ya mboka idolo président ya par rapport to moni bino lelo na porte na porte de la chapelle na terrain. Bo lukon. Té na porte normalement par rapport ils aura deux sections. Ils ont section à musique, une section à foot. Section à foot, nous moni les lots aller à tout entraînement, bah match au bana dimanche prochain. Vendredi, nous avons un système, ce qu'il y a nous les
place aux alaki wana na na bobini na remote kenwa na remote kenwa na remote kenwa na kuna sikwe ya ndule ya ngomoni awa ezalaka mama foot foot sikwe ezape na bakolo nango bazali ba Donato Kala ba Jokwele ba Gimolebe ba ba Edi Lumbu ba Tati Shora ba Jonico ba Pecos ba ngotu wana ya makamu sikwe ya sexu ya foot ngape na ya kaka na beti Siko soto sisi mama foot tokina ka loisir ndo moni tozo mela boye. Après si manango vendredi le tokuta siko na section ya musique et pas ya leader ya mboka. Donc ça dire que na za deux côtés. Donc et salama deux côtés de salama foot et salama na na musique. Donc mokonzi na ngonyo so c'est leader ya mboka Paris. Kito na trop merci beaucoup na pesu sumbote ya trop na batutu bozo na na pesu mbote na wodon fumu fumu ya ba wodon ozo na na mito. Merci beaucoup et puis sans oublier mon ami personnel na pesa sénateur fuma nzombote mais par rapport il paraît toka li solo mo babi ba mission ba pexa ba beta ba ndule ya na Paris ils ont mis ce mo ba bon lo ba pexa beta ndo na Paris à côté na par rapport pour beta ka concert est-ce que oyamba bango so baza bana poto so bana poto ba viva ah bazalaka na bango ah ba passa ba vie na bango awa ndenge zalaka po ba pexa bana poto te ba pexa ba mission oh ba tnyoso ba yibi par rapport ya makama politique ndenge ile kana Congo par rapport mais soit zani mona pota vana ngani a kitoko ile mo pexi na ngote merci beaucoup leader ya mboka mais balobi siko par rapport leader ya mboka auta quartier latin mais le bato surpris au comment royem aux ans na quartier latin na quartier latin batnyo so bayebi na la guitariste au comment royem mais nazara musicien wana ta mbula so kofia boy royem té a boya na mbaté yekuta kamora mukola mona ngam na obeta guitare mbalali bo soto kuta na efo ezana na ba 99 98 to salama masolo moko boye na vie na biso mo bo simeme mayeto makambo kende pa na ye yesu ko a lingaka mona muto ayembi wana na kacha cassette wana muto abeti guitare wana ba memelaka cassette ko memela ya ko memela kaka Siko tong baye na ngai yaka sanga na chanteur. Amoni siko ke na obeta ndé guitare na zo yemba. Abi ezanga ndebo ezaki yonde. Po ya linga mo na muto yo ayemba ki o abeta ina kata cassette o ba memela ka yo wana. Mutu na yega basala ne masolo basala ki masolo siko yo asengela ki siko ke muto ayemba ki wana o abeta guitare wana na kati wana o ya na etang na yaka wana ndé ba yaka na nganda ye ko mo na ngai. Kokota nga quartier latin ngona na ba 2000 siko na ba 2000 wana ta na koti quartier latin tukutana na ba masa nga ba fali ba soleil ba gypsum ba binda ba periode wana bango ba yeko kende concert o ya Bercy biso siko to tikala biso na ba soleil na ba chikito to tikali ngata kuna tikala ki wana na zara na vie na nga mo defao to no so ani pe bien tango sera ba Montana ba Kabosé ba Longwe yesu kwa sali si c'est yesu kwa sali ke Abing so kese elandaye na mikili neti ba ba motana. Kata o kese wata ngasana kina lubi bulu kila nga petit nga mo buru mana za mona lemba bocha yona pona la idea prêtre er wana ngam na pesa wa mama olo bakutu na makambute. Siko ba chenga siko na liste ya defo nga siko na lungwe na maki ba musicien ba kena poto ba masa so ba fali ba ne ba kene biso to tikali siko to vani na maki to ozela mouvement ya ba component nga la nga na kei na lungwe na kena nga na defo. Donc au long wana ya quartier latin ndo monaki ke tokabona na kofi ya wana ndene ya kozonga na 2003 ta na zonga na 2003 ndepo monana bato na beta na ngai pe na yana ngape ba poto donc na quartier latin donc mutayana ngana poto ana kofi c'est kofi lomide à toi merci beaucoup pour ça reconnaissant ngana pe sumbote na koko madera coxon madera ya zola ndanga za mutsu na ngala tokutanga la par rapport alors présent poto kabona yo nebi de tokuta na vendredi poto kabona programme ka ya par rapport mais est-ce que par rapport ebulaka te ça la pe disque nango Ouais, bientôt que nous avons single nanga ya six chansons. Ya yo mokoto na orchestre. Ya ngai droit de réponse. Na éviter batwa ye baté so na pesi réponse pa na ni pono yemba mikolo bifera yembi biloko na yo. Ndeka to lobaki, mikolo bifera ndeza na batro ba ya vendredi ba yo ka ba biloko ke mikolo bifera abeta bifera par rapport lingolo bani. Batwa ye bati na par rapport. Par rapport ba lingolo mikolo biloko azobeta biloko na ye. Sto anguno to mona ka plus on interpréter beaucoup ko felo midé. Tina interpreta ba tubi bibili na kupeta ba fere na interpreta ba wira na tena na pa ngala pesa paka kofiti na pesa ngala ba tubele oh pesa kofi ba nzamu te na ndenge wala vraiment te mais do ilingolo ngala mukolo bi fere abeta biloko na ye
Merci beaucoup par rapport alors présent pour tout comme on a yo programme gaga déjà par rapport à la balle tu ya Paris balle d'abisso balle tu ya Europe boire concert par rapport programme par rapport aux alli tous les vendredis tous à la rana Bobigny tous à la rana Bobigny on a gaga na Remo Keno tout coûte na rana na Remo Keno car na métro na so combien na rouvika na ou par rapport ah ouais tous les dimanches section foot tous à la rana ah ouais. Et si ka ba jokwele bazalaka ba Donato kala ba fili ba masaro bazalaka wa biso tu ba pekos be di lumu ba macheka mani ba gimolebe ba tutu ba trino gisomba to zalaka biso tu so to longwe awa to kutani na par rapport vendredi e yinda ke pa leader amboka so yo keli yo ko lo ba susu pour la par rapport voilà invité en tout cas merci beaucoup na public bolandi biso na ndaku na opesa sumbote te batu na ngala tanga leader amboka sa tanga bino batu na pesi bino mbote na pesi président papi mavungu africa future mbote et puis sans oublier nicole luganu na batu ba linga keli katene et puis mon ami personnel encore mika italia na pesa mbote et puis l'informaticien ya solo sam na pesa mbote pour zona keli katenda batu tout okuta na vendredi na par rapport ndenga toujours idéologie na bi kebino ba linga bo sepela ba ndaku. En tout cas, big merci, big salutation toujours na Yado Ebonda, pourquoi pas Christian Ebonda, et puis Pichu Kimbanda, basta finalement tu as Jivizi, sans oublier Mara Mazoa, et puis sans oublier Adamo Capella, Franklin Iboula, Alino Nanga, Bino Tuba, tu besoin Nanga. En tout cas, Kelly Katena, personne, merci à trop. Pascal Ingrabine, et puis sans oublier, biso tout au le 14 juillet, na terrain à Jivizi, bana Jivizi tout Kelly Katena, Alina Rabino, basson de coffre, tu es www.banzasangoyakongo bokutapongo bandal.com balobi Jenny Bebonga www.banzasangoyakongo.net babi banzasangoyakongo babi kota na kati mayele donc site nabino ba congolais quoi donc www.panzasangoyakongo.net Bino nyoso Jenny Bebonga viens à Bokuta Pongo dans ma net na film donc .com donc panzasangoyakongo donc site na sika donc babi mutu tout fa kota ro mutabilamba o masola ba musique o masolo so ndenge nini donc il faut o kota awa logo la badadi mavungu vungu le hein netika ba popo il va pepe yolo un des présidents Jerry Salé Saïd le designer. Chers amis de Congo comme dans le monde, nous allons devoir vous inviter à aller sur votre poste internet et surfer sur www.panzasangoyakongo.net. Au moins, ma soleil est sika. Il y a nous, il y a politique, il y a ma fête, il y a www.panzasangoyakongo.net. Et là, vous y verrez tout ce qui concerne la politique, le social. Balobi bawa Nora Bolé. Et bon côté la carte, il y a www.panzasangoyakongo.net. Il y a pour CP là. Pour mon master no digital, vrai nana nga mukiete. To panza sango ya na lin ko yebate, sango zo panza la vie na ngai. Ma vungu vungu. Tour